Suisse, Suisse. Didier Mansouki, Mobala Mandé Fwa Pembe. Tata oyo waza kula na kisasa komo na ye na linga kutukutanga komo na yete nisi kwa na lingio pewe bisanga soki eza iloko nini bo na anuyo papa journalist na pesi nzambe na ngayi lukumu miki pale ona zui parole ya kuhibisa yo pa disha me oyo papa obotanki wana azali mwana na binyute papa obotanki wana azali mwana na binyute mwana ya somi wa benga mi pitaza kama na somi njo kapele na makila bana somi iko kikote kaka lokola mayo se ya buite boka lelo kwanda lelo lokola mboka oyo bana ya ichiki mbusa akenda Jean Pierre Gombo bakangai kabila kamata mboka akumisi lokola kamati ba dikundi ba Rwanda kamati ba Uganda kamati ba Tanzania aiko sangisa bango pa babo makabana somi akoti bango na kati armée akoti bango na kati armée armée moko to kumi sikoyo na pays ce qui mine armée kongomani et ce kumi lokola nyama ya njoku o moto nyoso akoya akunyata nyaya ya njoku na yebi si bino bana mbuka bofungula miso bofungula miso kabila zali mwana binote kabila zali mupaya kabila le père soka zala kamwana kabila njoka pe bolo na manono njoka pe boyoka pleme etongama njoka pe boyoka bagudro esalema la kati ya mboka kabila le père esika bota maki soka zala kimwana kabila pourquoi bomaka petit sere kabila abomie basoda babomaka petit sere kabila le père boloko wango atiaka bango wapi biso basoda tozali na boloko na biso minene banda buluwa bulambemba angenga kasap ndolo kamata lozumu kamata fortinga kamata ekafela na yebi koyoki pesa oyebi sango mboka me sikoyo tatango oyo azokonza mboka autaki wapi papa na utaki tazani azali chauffeur abando sokwa mituka na tazani kabila le père akenende kufanda na mama na ye kabila bote kaete kabila le père azangide kamarade ya papa na ye tobetaka papa na mboma na lolimba papa na akufa sur place kabila buka na kama kolo akamate ya kasegi mai o babengi lokuka akena tazani abali kote kamitu abambuta lisa songa lode mutabundi sanga mobutu na lisa songa da buti sanga mobutu biso to koma kawa la 88 ngana komando na forme karate brigade kodo de choc na 79 400 ekeru made gap 412 ki watch 413 ki luberize brigade indépendant e ki gombari brigade tikali na mbuja maben kumwe banje felix na kakolo luku sana rive gauche na kisangani papa bana somi toza la liboke moko disanga moko loko la papa mpere ndenge bandolo mpere bandolo ba bana mama o moko papa bo moko ekolo bo moko moko njibo moko sikoyo sikoyo po mboka se bebi makasi tosa la ndenge nini po yo zambila sikoyo pesi biso makanisi ndenge nini po tota la ndenge toko longo la ye mo pepe makanisi kaka biso toza la liboke moko pato tumbaye ya hina barwa dete yende lumbe haina barmema barmema ana sombinde ya kubuya kosu kubumaka bana mbaka kumoyi ngana ante kwa lwilu mumbe meri patrisi na ante kwa mama onema ngana lingi lisa sorando nda butisa kama utu na lingi kabila to sangana na ye to bumaye pa falango ya zotu tatulu ya kubumaka bana somi butu moyi esengeli yepe abunga ndenga bungi saka kabila le père ndenga bungi saka petit sera kabila le père mais sikoyo vraiment nazo comprendre te mboka munene kitoko neti Congo e kokonza mana chauffeur motaki mbuta
nyama moko boye papa mo akamwana moko boye oyo yo kaka mboloko torti yela kamata pays lokola Congo lokola mawa mingi ya ezali pays wo akogi kokongisa 4 quoi ya république ya disarrêté kabila sengeli bana mboka botika kolala pongi botika kolala pongi sikoyo sikoyo soki ba pesio okajo kutana na ye boye penza fara fara o sale neni nako wana sabenga na itokulalaka serkei moko liboso ya nzambe boso ya nzambe bana kota musala soda na la paranda yi ete nako kufela ka ekolo na oko wapo na ekolo nako kufela ka ekolo na ngai mubuta atengela ka mbuka trandeza makile bando tanga bwite siko eske ezani te osio kwaka biloko wa moto ngai na bwaka biloko wa moto te nasali soda kokasande soda tuikaka olati sokoto oto tambula nde babengi soda soda zanga nde bendi ya moto soda zanga nde bendi ya moto esprit, yeah. Nasali soda nasali tia moto bakata soko Koko, zuye siko yo na zuye siko finurusha na kula kisete na tika ande simanante kwa lisatu ngando na kobeta kabila na kusakana na hii dibosu ya nzambi ngana yaka mpongiwa na balala kaka mokolo moko na lapa kandai na mai ya osea na muanda maputu maka nye magitobe village na kumi chadi mbala mine hii na kate kapita ya njemena na kumi ribi na kumi maroke na kumi gabo siko mikolo ya chanteo pep ndengi na ye ya elongi na ye ya bandita kukoli sa na deni ma tolo banani mandefu wa kukoli sa mandefu eza pona kanda tuza pona nini mandefu na ye wana toko tumba kango na kati ya almete biso si bobenga ka biso ete bato ya Jean Pierre Gombo tolie ka bambote menga nakoliaye nyama moko boye akoliaye nakoliaye nyama moko boye akomi abeo ya akinwa yabikisasa yabiki sasa ayebi sangai zone ya liboso liboso etonga makana kata leo nga na mona leo nabete zone ya liboso ya liboso kitambo makase gombe zone kitasa barumbu lingwala kamata ende tuwa ya ponga bi epo wambu pendulua boye sikoyo pema babitumba oyoze la bisa azolo ba o eza banalo eza eske eza solo ezali ayina barwande atongeni bango ka la kati ya zamba na zamba hao pesa mbogo yungu kisasa kwa pesa watu wa Monique Monique ezo kamata biloko ezo kendo pesa ka bana kuna ndeba o kamata ka ba mama ba papa umona wapi peyi nini ba kamata ka bana somi kukangaka bango kukosa ka bango na zamba kubenga ba futa mbogo seki mbogo futa mite ba bumi moto seki mbogo futa mite ba bumi moto bo prejita nini onjete atrapo etelemi yo kabila na lingi koyo kasango na ote diboso ya nzambi yo za nzambi te yo za le kela mwapo ntaba kela ka obuto mwana na libomu ya mama poko okozonga yo basala kwa nefu mwana libomu yo piyo ya kiwa nandi ya kubuma bato ozali mokonji oza mokonjite ozali mokonjite bima nebunga papa okay. Bima nebunga sikoyo Soka, siko o yebisiye nini po o nani video yo kokomela ye yebisiye lubano ya suka lubano ya suka nga nande kwa mama onema nande kwa lui lumumba Mary Patrice nga ina kotika peyote nde kwa nga lisa surando nda bundi seka mubutu yo kabila tangwana oza ende na Tanzani ozo suwa ne mituka na katia poro ya Kigoma kama tanjela zonga mboke siko utaki soki oso li oso tongi oso zini solo oso zini kumu mbuta kenga ampeyi alba kete toza la bana mamao moko papa bo moko ekolo bo moko bokonjibo moko di yo kabila yo ye biblio kwa nate yo zali villageois outaki mie na Tanzani zonga na Tanzani Bob Rwanda le la badi ko tuta tolo le babe tia bierman na vena si coup d'état na zo uta ka luberise na kati ka lovungi poka manyola la traversée ma alozisi na komi kigali opération kigwaze kabila ngala mona ka mona rwanda na mona ka mutushi na mona ka mutushi leo kamati batushi oyaka na kisabaza kisabazo chi eurbete azala kumado opérationnel webi kumado opérationnel titre ni ezalo kwa gouverneur kumado personnel wana akamati ba manduki akamati masasi na kata magazin d'armement akoti ngunda abalokeli masasi masasi wana kuboma bana somi soda soda ya kolo
bana Congo botika kola la pongi to sala bana mama moko tata moko to panja musoto to tika na mboka na biso makila bana somo to tanga lokola mayoseya kabila merci na sepela trop papa po na bana ko kasango na musika mena saki makasi pona kutana na yot pona zwali lobana ya suka na yebisa papa wana komisere loba o video na okomela ye ça va ngai nazali kombo na ngai tika na malia makila efface le tableau boye merci papa fini rouge boye merci bo pia un peu royé oye un peu royé oye nye yekoya eya Lingo na mitema ya bato les eaux dépendre tena oyo zo sale la bango libosu ya pilato bato babona barabas babosani bola moyesu a sale la bango bolingo eza vraiment natura bato mokiliteo bolingo eza penza natura bato mokiliteo bolingo eza yo yesu Singai mokolo nini na kobatela yo Uta to banda ko senga yo Obenga biso ba mandiante Motema ndenge ninyo zanango Baba ya milimo Kala kulemba bisote Kute mama la mwitunda yo Papa ya milimo Oza ebale longo la kaboka Ukina esobe ya mitema Moka use pindoli ya babota Mokili ezo kisa Yonde bale, yonde bale, yonde mai api o, yonde bale, oka usi pinzolina, iso ya batu se yo, yonde bale, yele lele, yele lele, yele lele, yele lele, yele lele, yonde bale, yonde bale, yonde bale, Bale ya nyoso nambai, de bale ya bote nambai, bale ya libala nambai, de bale ya bozi nambai, de bale ya maele nambai, de bale wo, de bale ye, de bale ye.